Tala Papa Mike ne plus Mayinga Mundangandanga commandant Mundangandanga soda boyebaki role ya soda mpe esili ekufi. Alors le problème etikali topesa ye ba hommage, topesa ba honneur na ya suka na mosala oyo asalaka. Soki bakonzi ya mboka mpe bazozala baolanda biso, mama ministre ya culture art actuelle, soki azolanda biso, bakonzi nyonso, gouverneur de la ville, nani ayebaki Mondangandanga te? Nani oyo Mondangandanga asepelisaki ye te ntango azalaki kotelema koloba? Mais ata na maladi bozalaki te, bosunga na bango, basungaki, bokontinue kosunga parce que vieux totya ye na esika ya malamu. Makoki eza te, famille boyebi, bomonaki famille, famille impossibilité. Alors c'est pourquoi ke tosengi kaka aide na bino. Yves, image. Merci beaucoup avec Chaka Congo, avec tout ce que tu as fait, merci beaucoup. Crispy Toko, tu peux continuer, prendre des images. Voilà. Donc, mais en tout cas, vraiment, aucun artiste, aucun artiste, maman, mingi, ata artiste moko te, vraiment que olingo ya suite, en tout cas, vraiment que nous, on en live, hein. Mais ce qui me manque, c'est qu'il y a un baya mbango ebele. Voilà, donc bandeko nyonso to batali bana mboka, surtout baoyo bacontribueki mwa moke na likambo yango, malgré artiste lelo atiki biso, Feti Ngoma, mama Mado, Mama Dondo, en tout cas, vraiment que Dominique Kiele, moi, la Moussaka, tout le monde, en tout cas, Sandra Bumba, Misono, Kamesi. Donc le programme, c'est la juste après. Ah oui, toke na mama yemo, après mama yemo nde. Donc corps eke mama yemo. Alors, sikoyo papa Chaka Congo, certainement tomonaki oyo baregret parmi bato Chaka Congo moyen te, mais awa baboyi kopesa biso corps, mais juste là tomoni de charge, yo moto oti kosigne na compte na yo mpona corps. Asa danger ezali association eyebani, bopanikelo moko te. Vraiment, donc wana osala na compte ya association artiste en danger oyo ya président Chaka Congo, yo moto ozwi décharge, osigne décharge mpona corps ebima. Merci beaucoup, président Chaka Congo. Just Wonderful.